Que bopelisa moto, ça ne vaut pas la peine, parce que tala nonge, il y avait combien de gens politisés dans cette marche? Très peu, très peu de gens oyo balingaka politique bazalaki na marche. Ce sont des pillards qui sont venus. Ce sont des pillards parce que bien avant que le go soit lancé, la ville était déjà en train d'être pillée. Akovoyager le 2 octobre, aye lelo 2 jours avant, on aye kosenga visa. Mais non, un visa doit être traité, il y a un délai, il faut au moins 10 jours pour traiter un visa. Bah, c'est ce que les Américains font, c'est ce que les Européens font. Alors pourquoi bolingi biso Bacongolais tosala te? Biso tokoyi mboka ya pamba? Non, pour voter, il faut bayeba yo, non? Oui. C'est ça l'enrôlement. Oui. Il faut d'abord remplir bacondition wana. Enrôlement ezosalama, ebandi déjà na kati ya mboka awa, ebandi na Nord Ubangi, ebandoli te. Mais ekozwa temps. Non, ekozwa temps te, eza matériel nde badispatche matériel. Soki babandi wana, na kati ya likambo ya 3 4 5 mois ici, non. Et au moment où bato bazozela élection na mois décembre. Mais nakanisa baspécialiste nyonso ya mokili bamoni ke moyen ya kosala élection na décembre ezali te. Clébo, Clébo. Et voilà, merci beaucoup, balandi nyonso RD Congo Info.fr, tout le monde est d'accord. Quand on est au Lobara, c'est bien moi, votre humble serviteur, Grady Mouya Ibenge de la presse congolaise, bazui wapi. Eh, balobi système toujours eza kaka ya équilibre. Eh, baboya basambo, eza système ya équilibre, carnet d'adresse. Bobimisa ba carnet na bino, Grady Mouya pa bimisa ba carnet na ye. Nayesaki bino, nalobi analyse, nabeti ba masolo na ba master na ngai, ba Karine Mokonzi, ba Grace Temo, banani bango tout. Mais nabe tour sikoyo fo nakota na masolo ya politique, fo nabeta masolo ya politique kaka ndenge ezalaka. Alors lelo Grady Mouya, après avoir koyamba Papi Tamba oyo aza communicateur ya majorité na ye, lisusu koyambela bino ministre ya diaspora. Ye nde tozobeta nde masolo lelo. Balobi Grady Mouya face à ministre ya diaspora, tobeta na ye masolo, toyeba ndenge nini masolo mpe na mboka libanda ezoleka. Nazobosana te kopesa merci na grand prêtre César Ngadi, mon boss, oyo azofungolela Grady Mouya banzela. Alobi petit kende, nayebisaka bino analyse babwakela yango soi, botiaki nga tembe, mais lelo bokomo comprendre ke analyse babwakelaki yango soi. Ekombo ya Ibenge de la presse congolaise ezalaki mutu nde apesanga. Nayebisaki bino, boyebaka eza Grady Mouya Ibenge, nazaka Ibenge na kokoche ti na suka, na kotika bino te. Topesa bino pouvoir, bokoka te, bonéglige yango wana. Grady Mouya ye moko asimbi pouvoir na maboko quoi. Balobi awa nazali déjà, bocomprendre place nazali, palais de la justice yango wana. Ah, ingénieur Keli, zwaka yango bien, bacomprendre esika naza, palais de la justice yango wana, palais de justice. Kote oyo tozali na ministère ya affaires étrangères et toye awa kosolola na ministre ya diaspora. Abengisi biso tobeta lisolo ndenge nini masolo ezoleka na mboka ya na libanda mboka, ndenge nini azotambwisa masolo. Donc ngai na ingénieur Keli Kiala nde kaka totambolaka, tokota na kati, tobeta lisolo na mokonzi. Balobi son excellence, barespect ebele, parce que oreconnaître ke Grady Mouya aza Ibenge na bango. Tobeta na ye lisolo kaka ndenge ezalaka. Ngai na bino tose retrouve juste après, mais nakobosana te kopesa mame Mili Nzemba na Londres mbote, motema tous pepele ya mbetolo. Nakobosana te kopesa Glodi Kuma Nzamba Norvège mbote. Nakobosana te kopesa Kabaka Bangu Chikuna le champion mbote, et pourquoi pas Rex Mbuluku casque bleu, mutu azofutela Grady Mouya batransport chaque jour, bacarburant chaque jour. Osala émission, omona mpenake carburant eza un réservoir plein. Rex Mbuluku, moto azobongisa via Grady Mouya, napesi merci. Tokɔta nao na ingénieur Keli Kiala, ndeka ave na nga Joseph Yani Bokumu alobaka tokɔta nao, tosala mosala, après toya tosilisa masolo kaka ndenge ezalaka. Ingénieur Keli. Ok, merci beaucoup. Kaka nde nalobaki na annonce na ngai, naza na ministre ya diaspora, toza na ye awa, tozosola na ye nde nayebisaki bino kaka na annonce. Sans plus tarder, na cameraman na ngai ingénieur Keli Kiala Zola, nakolinga tofungola déjà plateau na biso, tomeka kobeta déjà lisolo na ministre na biso. Ye wana déjà, napesi ye mbote. Bonjour ministre. Bonjour, sango boni? Kimia. Son Excellence, namoni yo lelo toye kolanda ntina kati ya bureau. Alors tokolinga ose présenter na caméra na biso na ingénieur Kelly, ose présenter na balandi nyonso bazolanda, na baoyo bayebi yo, na baoyo bakozwa libaku ya liboso ya kolanda yo, bayeba eza nani oyo toye koyamba na mokolo ya lelo. Opesanga mosala ebele, hein? Antoine Boyamba, vice-ministre de Congo de l'étranger. Ok, merci beaucoup. Wana bino moko bocomprendre déjà, parce que ebele déjà batala ye, ce n'est pas la toute première fois aleka na kati ya RD Congo Info. Donc botalaki déjà na grand propre César Ngadi oyo déjà napesi mbote esika azolanda biso. Alors, Son Excellence, tokende rapide na lisolo oyo toye kobeta na yo lelo. Tozobeta lisolo ya ndeko na biso oyo akufaki na Inde. Yo ozali moto azobundela Bacongolais na libanda ya mboka. Alors lelo tomoni ndeko na biso wana, bato babanda kokanisa déjà ke bakunda corps na ye, mais tomoni lelo corps na ye eye na Kinshasa e bakundi yango na Kinshasa. Alors question na biso ezali: ntango oyo nyonso ezwi ebele wana, bato deya bakanisa kutu déjà bakunda, mais lelo tomoni corps eye na Kinshasa. Et pourquoi temps nyonso wana oyo ezwi ebele mpo corps wana eya na Kinshasa? Bon, omoni, akufi liwa ya oyo babengi na lopoto eza mort naturelle te, ezali babomi ye koboma, ezali crime. E na ba makambo ya ndenge wana, soki ezali liwa babomi moto koboma, etindaka ete police ya mboka esika babomi wana asala enquête d'abord. Lokola babomaki ye na ndako na mobali na ye, likambo ya liboso ezalaki ke bayeba esika nini babomi ye, bayeba na ndenge nini makambo yango esalemaki. Lokola ntango abomi ye, akati ye, akamati, atie na kati ya motuka, bifo bayeba akati ye na nini, biloko bakataki ye basombi wapi, ainsi de suite, ainsi de suite. Est ce que aza na baéventuel complice? Donc tout ça, omoni, ezosenga ngonga ebele. Ekende asoki na motuka, motuka wana ezalaki motuka ya location. Donc il faut koyeba que est ce que likambo yango, motuka yango ezalaki complicité to ezalaki ya ndenge wana. Amemaki yango, nzoto ya mowei, pembeni ya aéroport ya mboka bazalaki Hyderabad. Ntango bakomi kuna, est ce que ezalaki complice mpe azalaki to azalaki te? Ah, nyonso wana esengaka ngonga, ezwaka temps mingi, et autopsie aussi ya nzoto ya mowei. Donc ezali makambo ya justice, ya makambo ya police aussi, hein, d'abord. Et bango balingi police justice expéditive te. Donc bazwi ngonga nyonso to wana. E biso tozwaki mpe baavocat, trois avocats oyo gouvernement congolais à travers notre ambassade en Inde azwaki mpona kolanda likambo wana. Donc yango namoni ngonga oyo eleki à peu près 2 mois, ezalaki mpenza mpona baenquête, ezalaki makasi, parce que likambo yango etelemisi bato suki na moto, epesi kanda, epesi mawa, eza même na biso, eza même na Baindien, parce que ntango amemi nzoto ya mwasi esika oyo pembeni ya aéroport na zamba moko ya patumba yango, eza nde Baindien mosusu nde bakangi ye, basepeli likambo yango te, babengisi police ya mboka na bango, faut toloba bosembo, e police nde ekokamata ye. Donc banda le 4 juillet bakamataki ye, bakangi ye, monsieur Rupesh. Banda wana ti lelo aza na boloko. Sikoyo ntango bamoni ke ngonga ya kosala baenquête, makambo tu basi bazwi mwa mingi ekoki, bon, yango wana bapesi biso autorisation tokoka korécupérer nzoto ya mowei. Yango gouvernement asali. Mais avant que nzoto ya mowei ezonga awa, puisque kuna azali mpe kovanda na mwana ya ye komona Samia, mwana mwasi ya 8 ans, et puis leki na ye mpe ya mobali mpe abimaka kuna komona Daris. Alors mpo na biso ezalaki na liboso mpe kosécuriser bango, e tokokaki kokamata bango, toye na bango na Kisasa. Mais ezalaki mwa mpasi mingi mpo na mwana, parce que mwana, papa na ye aza kama indien, famille ya tata na ye, grand-mère maternelle ya ye mwana atiaki molende mpo alobaki agarde koko na ye. Mais tobundi quand même, tosali pression sur le plan diplomatique, bapesi so mwana. Mwana azali awa na Kisasa, leki mpe ya mobali mpe, bango mpe bayaki na Kisasa. Ça fait au moins un mois et demi que bango bazongaki. Et lelo toza koloba, mwana asi akoti classe, baza kosuivre psychologiquement, parce que malheureusement aassistaki na scène wana ndenge tata na ye abomaki mama na ye. Donc omoni, ngonga nyonso so eleki wana ezalaki mpona yango. Ok, merci beaucoup, Son Excellence. Outi koloba na biso aki mwana déjà aza abandi déjà classe. Alors soki totali makambo oyo déjà ekomaki na ekomi déjà makambo ya gouvernement, parce que mwana wana ndenge aye awa na Kinshasa, abandi classe, est ce que aza na prise en charge moko côté gouvernement to makambo nde ekomi occupé kaka famille? Bon, la logique ezali ke makambo nde ezala occupé bafamille, parce que soki totala na baka ya oyebi ke année oyo kaka cinq femmes congolaises sont décédées à l'étranger. Babomi bango na bitumba na mibali na bango, batiki mpe bana. Esali makele mingi te, mais eza mawa. Mais na cas oyo, bon, comme ezalaki une femme mariée à un étranger, yango etiaki mwa makele mingi. Et puis cas ya Inde, parce que tokutaki kokufela Olivier Masonga na Inde un mois auparavant, esali mwa makele mingi. Bon, gouvernement azwaki tout en charge à 100%, tout, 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 tout le deuil. Alors ndenge mwana nazongi awa na yambo, premier temps famille ya ye ya mama na ye ezwaki ye, mais baza na condition mabe, condition de vie eza ya malonga te. Mwana wana akoli na bacondition kitoko, papa ye na mama ne bazalaki na bacondition malamu. E na esali biso quand même mwa mawa. Tolobi tozwi solution moko provisoire moko ya biso na kati ya gouvernement, na kotanga nkombo te. Azwi nano mwana wana, azovanda epai na ye, tokotisi ye na classe, tofuti ye année mobimba ya classe, en attendant toluka bacondition nini avec sa famille biologique, c'est-à-dire sa grand-mère, parce que atikali na grand-mère na ye. Totala dans quelle condition mwana wana akoki kose retrouver, ke azala na mwa situation ya malamu par rapport à ndenge koko na ye aza kovivre actuellement. Ok, merci beaucoup. Na sujet wana vraiment bino mo bocomprendre ndenge nini Son Excellence afungoleli biso yango. Donc nga déjà nazoloba merci na Son Excellence, parce que ozobundela biso libanda mboka e mosala ozosala ezomonana, motu nyonso azondima yango, c'est déjà à féliciter. Alors tokende lisusu na actualité mosusu, ezali actualité ya badiaspora, bandeko na biso oyo baza libanda mboka. Tozokende déjà na baélection. Son Excellence, est ce que bandeko mpe baza libanda mboka baza na accès wana ya kovote ou bakovote te? Mais nakanisa mpona première fois gouvernement esala banda RDC ekoma lipanda 1960, 56 ans, mbala ya liboso un gouvernement ekoka kopermettre na bacongolais oyo bavandi na libanda bavote. Donc bisika songo bazali, bakovote na baambassade. Donc voilà, donc bakovote et bakoki mpe kozala mpe bacandidat. Bon, bacondition ezali boye: il faut azala na passeport congolais, azala na carte consulaire délivrée par ambassade, et puis azala na carte de résident ya moko ya vandi. Yango wana eza bacondition misato bapesi, puisque na carte de résident bakomaka nationalité. Donc bakovote baoyo baza kaka bacongolais ti lelo, parce que bamosusu bakoma bafrançais, babelge, baallemand, baaméricain, ainsi de suite. Bao wana bango bakovote te pour l'instant. Bon, alors enrôlement ebandi déjà awa na Congo, babandi na Nord Ubangi et puis na baprovince mosusu ezolanda. Mpona bacongolais à l'étranger, je pense que d'ici tokóma na mois de janvier, je crois, hein, naza koavance ndenge wana sous réserve que CENI akoka koloba exactement, mais toza kotravaille elongo, enrôlement ekosalema mpo bacongolais. Yango wana omoni ntango bato baza koloba mingi awa o glissement o ceci cela. Soki tolobi tosala élection na ndenge bato balobaka lelo, l'opposition: oh non, élection fe esalama kaka na date wana ya le 19, avant le 19 décembre. Eh ben bacongolais de l'étranger bakovote te, ça y a rien à faire, bakovote te. Wana batia na motu na bango. Toza kosala ke baélection esalama na ndenge ya kitoko, ekozwa peut-être sanza 8 de plus. Mais bolingi nini? Tosala sanza 8 mpo tosala baélection ya kitoko, to tosala baélection sikoyo bongo bacongolais ebele, surtout bavandi na étranger, qui sont un peu plus de 8 millions, bon, disons 4 millions qui sont encore congolais, bakoka kovote te? Donc yango namoni bacongolais de l'étranger, il faut bas'associer na effort oyo gouvernement azali kosala mpo ekoka kondingisa bango bakoka kosala maponomi. Ok, Son Excellence, oyo tolandi yo bien, c'est que bandeko na biso oyo baza libanda, donc soki tolobi ki nde toyebi ki na décembre il faut baélection esalama, so esalami na décembre, bakovote te. Alors pourquoi pas, ntango toyebaki déjà ke bandeko na biso wana bakovote na année oyo, pourquoi pas tobande déjà kopréparer yango avant kozelaka ntango ekomi à la veille nde kopréparer yango? Oui, merci beaucoup. Omoni, Bato epai na biso na Congo tolingi kosala, nabenga yango amnésie. Bobosana te ke na sanza ya janvier 2015, gouvernement alobaki ke tobanda lelo na janvier 2015 makambo ya enrôlement, recensement ya Bacongolais nyonso, ezala oyo baza na kati ya territoire national, oyo baza libanda. Mais opposition aboyaki. Opposition aboyaki bi: "Non, non, non, bolingi bosala glissement, bolingi te, bolingi, je sais pas, bolingi non." Tozwi loi yango, toretirer. Mais ngai, na secteur na ngai ya Congo de l'étranger, nabundaki mpo ete makambo ya Congo de l'étranger etikala na kati ya loi. E Nzambe, topesa Nzambe lokumu, endimamaki, etikali na kati ya loi. Donc soki tosalaki yango banda janvier 2015, ntango gouvernement adéposaki loi, projet de loi na Assemblée nationale, nde makambo nyonso eza te. Nde tosali baélection à temps. Omoni, opposition, toyebi te soki balingi nini. Baza kolingaki moto epela na mboka. Ntango biso tobeki makambo, tobanda yango na janvier, bapelisaki moto. Ale nsima bango so bazongi babino, il faut banyonso bakende voter, na baoyo baza banouveaux électeurs na Bacongo de l'étranger. Mais mpo bakende voter, il faut tokoka kotanga bango, oyo babengi na français recensement. Alors yango nomoni biso bapoliticien toza quand même dangereux, hein? Omoni, parce que tozokende na makambo lelo, tolobi boye, so tomoni ezokende na avantage so tosali boye. Yango nomoni gouvernement azalaki déjà prêt depuis 2015, janvier 2015. So tosalaki, tobandaki enrôlement na janvier 2015, disons février, parce que loi ezalaki voté na janvier, février 2015, bomoni? Oui. 12 mois après, tozalaki na février 2012, hein? Oui. Soki obakisi 3 ou 4 mois de plus, tokomi na ba mai, juin 2016, on allait tout clôturer. 2016, on allait tout clôturer et le corps électoral allait être convoqué na ebandeli ya septembre 2016, ndenge mibeko mboka esalami. Mais c'est pas nous le gouvernement, c'est l'opposition. Bobosana te ke baboyaki, balingaki même Bacongo de l'étranger bavote te. C'est la vérité. Ezali biso gouvernement actuel nde toinsiste. Banouveau majeur, c'est aussi un problème. Bao bakufa, c'est aussi un problème. Ce n'est pas que le gouvernement actuel. Le gouvernement actuel à temps avait proposé, déposé un projet de loi au mois de janvier 2015 et surtout salaki yango, je pense que un an elingaki ekoka pour tosisa makambo surtout. Donc eza biso nde tosali glissement te, eza nde opposition nde acréer bacondition oyo wana pour ke lelo mobulu ebima na mboka. Voilà, ça c'est mon point de vue. Ok, merci beaucoup, Son Excellence. Alors question na nga mosusu ezali: bandeko na biso oyo bazali na bamboka libanda, oyo tozo diaspora, e ntango bakendaka na makambo etali bavisa, pourquoi sous pression ezalaka? Soki déjà change nationalité, alingi ta mosusu aya Kinshasa, e sous pression wana bavisa ezalaka, pourquoi? Bon, makambo eza mingi na kati ya mboka nyonso, eza na mibeko nango. Omoni, lelo bamboka ya Europe basala bengi yango Schengen. Ata ozokende na Danemark, ata ozokende na Portugal, il faut kende mpe Babelge mpe bapesa visa. E visa yango eza traité awa na Kisasa te. Botiki badossier na Kisasa, bango batindi badossier kuna na Bruxelles, ezozwa ngonga. Biso mpe na RDC todécider ke badossier, ata otiki na Harare, otiki na Paris, otiki na Pretoria, otiki na Buenos Aires to na Washington, badossier kozala na Kinshasa pour des raisons de sécurité, ezala traité na Kinshasa. C'est vrai, c'est pour des raisons de sécurité. Bon, c'est vrai, ecréer mpe mwa kokoso mingi mpona bandeko mosusu. Mais likambo mosusu mpe ezali mingi mpe bandeko na so bayaka, akokende lokola l'autre le 30, l'autre le 30 septembre, akovoyager le 2 octobre, aye lelo 2 jours avant, on aye kosenga visa. Mais non, un visa doit être traité, il y a un délai, il faut au moins 10 jours pour traiter un visa. Bah, c'est ce que les Américains font, c'est ce que les Européens font. Alors pourquoi bolingi biso Bacongolais tosala te? Biso tokoyi mboka ya pamba. Donc il y a ça, mais en même temps toza déjà kozwa solution mpona Bacongolais d'origine. Na carte consulaire, tosala yango carte de voyage. Ministre Raymond Chibanda asi asigné mikanda yango. Kala te ototia yango en public. D'ici 2, 3 semaines ekobima en public. Ekoma que Congolais nyonso oyo asombi carte wana pendant validité peut-être il y a une année, il n'a plus besoin de passer à l'ambassade pour demander un visa. Voilà. Ok, merci beaucoup, Son Excellence. Alors tozongi so na makambo ya vote ya bandeko na biso baza libanda. Sikoyo soki totali temps oyo totikali nango, donc bino bozosenga nanu bazala patient. Mpo bazwa esu accès ya kovote ou bien na temps oyo toza nango, bopesa kaka solution bamo bakende na vote? Non, pour voter, il faut bayeba yo, non? Oui. C'est ça l'enrôlement. Alors, il faut d'abord remplir bacondition wana. Enrôlement ezosalama, ebandi déjà na kati ya mboka ndenge na Nord Ubangi ebandoli te. Mais ekozwa temps. Non, ekozwa temps te, eza matériel nde badispatche matériel. Soki babandi wana, na kanisa likambo ya 3 4 5 mois esi nango. Et au moment où bato bazozela élection na mois décembre? Mais nakanisa baspécialiste nyonso ya mokili bamoni ke moyen ya kosala élection na décembre ezali te. Soki ezali te, eza pas faute ya gouvernement te. Soki ezali te, ezali parce que bato oyo balingaka mboka ezala na mobulu, bazwa pouvoir par la force, basali bacondition ke ezala te. Gouvernement adéposaki loi na janvier 2015 pour que tozwa temps, pour que tozala na 2016 tosala baélection. C'est une réalité, c'est l'opposition qui a refusé. Eza makambo ya solo. Il y a eu des troubles dans la capitale ici pour ça. Non, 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 on ne veut pas. Ok, le gouvernement a retiré cette partie-là. Et la même opposition est revenue après pour dire non, élection fait ça, mais il faut tout enrôler les nouveaux électeurs. Biso gouvernement tolobi, tobakisi diaspora. Ok, très bien. Mais ce bolingi ba nouveaux électeurs, bah, il paraît bah, 5 millions de nouveaux électeurs qui doivent être. C'est beaucoup. Hein? Oui. Alors, pour bato kozala, il faut quand même que bazala enrôler. Et ça demande du temps. Que le temps qu'on a perdu à cause des turpitudes des politiciens. Voilà. Merci beaucoup, Son Excellence. Son Excellence, na makambo nyonso elekaki le 19 septembre, étant que yo mpoza na kati ya politique, okoloba nini? Nakoki koloba que ça ne vaut pas la peine. Ça ne vaut pas la peine que makambo wana ezala. Ça ne vaut pas la peine que bopelisa moto. Ça ne vaut pas la peine. Parce que, tala non bien, il y avait combien de gens politisés dans cette marche? Très peu. Très peu de gens oyo balingaka politique bazalaki na marche. Ce sont des pillards qui sont venus. Ce sont des pillards parce que bien avant que le go soit lancé, la ville était déjà en train d'être pillée. Donc, même l'opposition a été dépassée par cette affaire. Même l'opposition a été dépassée. Je ne pense pas que l'opposition a été pas pillée. Je ne dis pas ça. Et nandimi peut-être parce que ce sont des gens, beaucoup d'entre eux, on se connaît, ce sont des gens responsables. Mais très peu de gens les ont suivis et ce sont les voleurs qui avaient les oreilles comme ça, et ils ont commencé à piller. Et c'est la vérité. Donc, il y a un lobby, biso bapoliticien tokende na dialogue, tovanda biso to esika moko, totika makambo ya préalable ceci, préalable cela. Tata mokonzi Joseph Kabila Kabange asi acédé makambo ebele, bimisa bato, sala boye, zongisa boye, sala boye, sala boye. Il a fait ça. Mais il faut aussi mpe que de l'autre côté, opposition bazala mpe souple. Bolingi bato bakufa ntina niveau nini? Bato bazala souple, baya tovanda na mesa e toloba makambo oyo eza kosangisa biso na oyo ezokabola biso. Yango nde eza le plus important. Nini eza kokabola biso e nini eza kosangisa biso? Nini ezosangisa biso? C'est le Congo. Alors, est ce que tokolinga toboma eloko ezosangisa biso à partir ya likambo ezokabola biso, lokola élection le 19 o le 22, moto boye bakangaki mpona akende na basi ya bato to asalaki makambo ya politique? Ça, ce sont des choses mineures. La chose, une seule chose, la plus grande, la plus essentielle, c'est l'unité, la souveraineté, l'indépendance, la grandeur du Congo. C'est ça qui est le plus important. Alors, je demande à nos amis de l'opposition, surtout à G7, il y a rassemblement, et ainsi de suite, puisque nous avons déjà travaillé ensemble, on a été les uns les autres dans certains gouvernements, on s'est retrouvés au Parlement, on s'est retrouvés dans des différentes majorités. Il n'y a rien de fondamental qui nous sépare. Vous voyez bien, on peut bien. Puisque quand on se rencontre après l'événement, on se rencontre dans des fêtes, on se rencontre dans des deuils. Et quand on se rencontre, pourquoi on ne se tape pas dessus? Pourquoi on laisse nos partisans se battre dans la rue? Pourquoi est-ce que nous laissons nos partisans se battre dans la rue alors que nous, on se retrouve dans les restaurants, on se retrouve dans les lieux de deuil, on se retrouve dans les mariages, où même nos enfants se marient, ainsi de suite? Alors, on ne se bat pas. Et on vient à la télévision, à la radio pour dire, Bokende kobunda na bato. Non, population il faut akeba, alanda makambo wana te. Biso na biso tosololaka e tosengi ke tovanda lisusu, tosolola bien, parce que ntango babuki école ya Congolais de l'étranger awuti Canada, asali université awa na Kisasa, peut-être azwaki crédit kuna na sika azalaki na Canada. Eh ben, bobuki yango. Est ce que na université wana bana batanga kuna eza bana kaka ya baministre to ya badéputé? Eza bana ya bato nyonso, bana mpe ya babola, ya bapauvre. Alors ntango bino boza koempêche bana wana batanga, bolobi nini? C'est ça le plus important. Les sièges du parti, oui, c'est très grave. Oui, on a brûlé les sièges du PPRD et les autres ont brûlé les sièges de l'UDPS, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais banani babandaki kobrûler basiège ya baninga sont corrects? Banani babandaki kobrûler basiège na baninga? On a commencé par brûler le siège du PPRD, la 6e rue. On a brûlé le siège du PPRD dans le boulevard Sendwe. On a brûlé le siège du parti de Pius Muabilu. On a brûlé le siège du parti de Makila. On a brûlé le siège du parti de Ruberwa. Le lundi, là, est-ce que siège, il y a eu des personnes qui brûlaient? Non. Il y a parti. Donc, il y a un baboye. Qui tue par l'épée, par l'épée, balobi. Et pendant ce bangala balobi, ebende bakata mon ebende. Mais il ne faut pas qu'on en arrive là. Donc yango wana, voilà. Majorité mpe ezongisaki oyo opposition esalaki. Majorité ezongisi eloko moko te. Ezali basiège mpe. Ouais, mais banani batumbaki siège ya majorité? Ce sont des Kinois. Des Kinois? Oui. Et bon, siège ya opposition, ce sont des villageois qui sont venus. Merci, merci beaucoup, Son Excellence. Alors, Son Excellence, kotala déjà ndenge makambo yango ezokende, parce que biso nyonso totali, tomoni kino c'est impossible koréaliser baélection na année oyo, na décembre. Vraiment, c'est impossible. Alors kotala oyo eleki le 19, tozomona te ke kokóma sur le 19 décembre ezali sur plus pire ke oyo esalamaki. Yango wana appel toza kolancer na bato nyonso tu. Tolobi boye, puisque ezali évidence que élection ekosalama te na mois de décembre, mais soki mpe ekosalama te, eza faute na biso majorité te, faute ya gouvernement te, parce que gouvernement, naza korépéter, adéposaka projet de loi na mois de janvier. Je pense que ça devait être vers le 10 janvier 2015. Todéposaka projet de loi pour que bapona bato, basala recensement, baenrôler bato, et selon le projet que nous avons déposé, ça allait se terminer en février ou mai 2016. Et c'est l'opposition qui a fait obstruction. Il y a eu des troubles ici à Kinshasa. Ils appellent encore le 19. Le 19 et le 20 janvier. Balingi ba 19 mingi bato opposition. Hein? Et le 19 et le 20 janvier, babomisi bato na balabala awa na Kisasa. 2015. Alors, mpona nini? Alors que soki tondimaka makambo yango na ngonga wana, nde lelo tokomi awa te, nde lelo tongo tozala déjà CENI alinga déjà convoqué corps électoral, tokoka kovoter au plus tard au mois de novembre pour la présidence qui a prêté serment dans le mois de. Mais de l'autre côté aussi, quand on dit ce qu'on dit, est-ce que bino boyoki que président Kabila alobi qui a modifié constitution? Boyoki yango? Est-ce que boyoki? Parce que wabio pas de troisième mandat, mais pour faire un troisième mandat, il faut modifier la constitution. Bon, alors où est-ce qu'on a modifié la constitution? Ça aussi, c'est un mensonge. Mais je demande aux intellectuels de l'opposition, puisque c'est comme ça que je m'adresse à eux, pour que le président Kabila fasse un troisième mandat, ce sera sur base de quel texte? De la Constitution. Mais est-ce qu'il a modifié la Constitution? La Constitution n'est pas modifiée. Alors pourquoi on parle de troisième mandat? Ah, il doit dire qu'il ne fera pas un troisième mandat. Mais il doit le dire pourquoi. C'est une évidence. Vous voyez Obama dire qu'il ne fera pas un troisième mandat? Alors, il faut que bato bakeba. Mais, Constitution en, il y a beaucoup d'articles aussi qu'on doit modifier. Les Congolais de l'étranger qui ont acquis d'autres nationalités. Eh bien, si on va voter, il faut modifier l'article 10. Donc, il y a la Constitution, ce n'est pas la Bible. Constitution, c'est la Bible. Eza mokanda biso bato tosali. Bible eza ya Nzambe, Coran eza ya Nzambe. Alors sikoyo article wana, mponi bokochange yango? Mais aussi les Congolais qui ne veulent pas, babio oyo basi bazobanda nationalité mosusu, batikalaka na libanda kuna. Alors tolobi nini? Omoni? Alors mpona kokabola baoyo baza pour, baza contre, et puis tosenga peuple référendum. Pourquoi pas? Puisqu'il y a des gens qui veulent qu'on change, d'autres ne veulent pas, eh bien, appelons les Nations Unies, puisqu'on n'a pas confiance en nous. Ok, appelons les Nations Unies. Aya superviser un référendum. Pour demander aux Congolais si on doit continuer avec cette constitution qui crée autant de problèmes ou si on doit la garder. C'est au peuple de juger. Tabu Ley Rochereau ebanzi moko kala, alobi bapeuple bojuge. Donc batika mpe peuple ajuge. Donc boyoki ndeko, tolingi makila etanga te, toboyi makila etanga ata ndenge nini. Makila etanga te. Makila ekotanga mpona nini? Mpona date bobakisi sanza 8, sanza 4, sanza 10, makila etanga mpona yango. Et Son Excellence, na temps wana, problème ya peuple ezaki nani oyo akodirige biso na temps wana? Parce que mokonzi ya mboka déjà le 19 décembre ya ye esili. Siko temps wana etikali, nani oyo akokende na biso? Mikanda kaka bato yango bazoloba wana, balingi to respecter constitution, baza mpe kovioler constitution. Mikanda ya mboka eprévoyaki yango, constitution eprévoyaki ke mokonzi oyo azali na ebonga akovanda na ebonga ti mokolo oyo moto oyo peuple aponi akopona, peuple akopona, akoya mpo apesa ye mikanda oyo ye mpe akamata mikanda, akosimba nzela, akei malembe. Yango nde ekomami. Bato bazoloba makambo mosusu, bazoloba makambo lokuta. Balobi boye: président ya Sénat ne peut remplacer que en cas d'empêchement du président de la République actuelle. En cas d'empêchement. Ici, il n'y a pas d'empêchement, c'est clair. Bozobanga nini? Bozobanga peuple? Bobanga peuple te. Peuple akose décider. Moto moko aza na monopole ya peuple te. Boyoki? Donc totala makambo wana ndenge malembe. Merci beaucoup, Son Excellence. Bino moko bozolanda ndenge Son Excellence azo répondre na baquestion ya Gradi Mouya. Alors tokomi déjà kochuter na émission na biso, mais ma toute dernière question ezali, Son Excellence, nazongi tuna eloko na bandaki nango. Ndeko na biso ya mosho akufaki na mboka libanda, mobali na ye oyo abomaki bakangaki ye. Alors tant corps na ye déjà ye na Kinshasa, est ce que gouvernement azocontinue toujours kolandela dossier? Parce que tokomona mpe bakotika na bango ye na mboka na bango, parce que eza mboka na bango. Est ce que gouvernement acontinue toujours kolandela dossier na ti ndeko mobali wana akende na suka ya mibeko bakateli? Toponi baavocat. On a trois avocats que nous avons engagés. Toza kofuta bango, gouvernement, et toza na likambo ti na suka. Baautorité indienne bayebisi soki tosala bango confiance, et nous leur faisons confiance. C'est un pays sérieux avec qui nous avons des relations depuis l'indépendance et un pays qui a beaucoup investi aussi au Congo, hein. Il y a beaucoup d'investissements indiens ici au Congo. Et c'est un pays oyo biso na bango tozokende na barelation ezala kitoko, à part de mauvais accidents de parcours qui arrivent ici et là, le problème de racisme de certaines personnes. Alors boye bango ke tokolâcher likambo wana te. Etali liwa ya Cynthia, toza kolanda yango. Yango baavocat na biso bazali kuna, mama ambassadeur Rosette Mosi aza kolanda makambo yango e tokende te na suka. Merci beaucoup, Son Excellence. Alors bandeko nyonso bazolanda oyo bapesako confiance, nalingi otala sikoyo caméra na biso ya RD Congo, oloba na bango liloba oyo osengeli koloba na bango. Maloba ezali oyo nasi nalobi awa. Nini ezokabola biso e nini ezosangisa biso? Oyo eza kosangisa biso ezali Congo, grandeur ya Congo, indépendance ya Congo, souveraineté ya Congo. Tokeba soki tolandi badivergence ya mike mike, o date boye, o date boye te, o boye boye, tokobunda lokola bataba mibale likolo ya mwa pont ya moke. Babundi e bakwei na kati ebale, bayebi konager te, e bangando bale bango. Boyebake bangando mingi eza na zingazinga ya Congo, ezozela kaka ke tokwene ebale mpo balia biso Congo, bakabola Congo na terme oyo babengi balkanisation. Yougoslavie ezalaki mboka monene, me bapaya bakoti na kati na bango, bakaboli Yougoslavie, ekomi lelo ndambo na ndambo: Serbie, Croatie, Monténégro, Slovénie, Macédoine, ainsi de suite. Et lelo soki okei na ex Yougoslavie, oyoka peuple aza kolela ye, me baza koregretter ntango ya maréchal Tito, président na bango oyo asangisaka bango e balobi ke bango to baza bandeko. Mais c'est trop tard, mboka basi bakaboli. E bolingi Congo ekabwana parce que tel balobi ke ekole faire mandat, alobi na ye likambo te, kaza kosala troisième mandat. Bolingi kocréer baproblème pour rien. Congo ezali mboka monene. Le président de la République est là, il travaille pour l'intérêt de tous et nous, le gouvernement aussi. On peut ne pas être d'accord. Sur certaines options, mais on doit garder le plus important, l'unité du Congo. Merci beaucoup, c'est la fin de notre émission. Nassir Bolandi, vraiment, ndenge ministre a répondre na ba question na biso nyonso, nalobaki tokobeta lisolo parce que aza mwana mboka, mais azobundela biso na mboka libanda, donc azodéfendre toujours bacongolais na mboka libanda. Donc ye wana apesi biso baprécision na baquestion nyonso tozalaki nango, oyo tobandaki komituna, tozangi baréponse, tozwi yango. Alors nga nazocontinue toujours koféliciter Son Excellence na mosala oyo azosalela biso libanda. Donc même or na Congo ezondima, même libanda bandeko mpe baza kuna bazondima. Donc nga na bino tokutani na numéro ezoya. Merci na ingénieur Keli Kiala Zola. Merci beaucoup na ingénieur Keliki Alazola na mosala ozosala. Batutu bandimi, poto endimi, grand prêtre César Ngadi andimi, Maminge na ndimi, Sylvie Muyaski andimi, bandimi mosala Gradi Muya azosala. Babe ozosala mosala no kitoko, osala mosala no nde kitoko. Sandrine Mupenda ndimi, la patronne andimi ke Keliki ala aosala mosala kitoko. Baglodi Kuma bandimi. Voilà, bosentir nde tobeti lisolo na ministre, tobeti lisolo, bocomprendre ke masolo yango eleki kitoko kaka ndenge ezalaka. Masolo eleki kitoko mingi, kutu aloba eza te, commentaire eza te, mais bino mo bosentir nde tobeti masolo. Donc botalatala video yango bien. Oyo akokoma bokomi, oyo akobenga bobengi. Numéro ya Gradi Muya eza wana sur WhatsApp, bobengi ngai. Sur Facebook okomi kaka Gradi Muya Ibenge na bango. Donc Gradi Muya Ibenge, omona wana mpena Gradi Muya mobimba. Bobeti lisolo na Gradi Muya kaka nde ezalaka. Nalobi na bango eza système afimbu na carnet d'adresse, système afimbu na carnet d'adresse yango naoyela bino mikolo. Merci à toi Joseph Yani Bokumu, Mamingeni, nabosani yo te, napesi bino merci. Casque bleu Rex Mbuluku veo azosalaka Gradi Muya vivre. Mame Mili Nzemba na Londres, motema tous pepele ya mbetolo, moto azwi 2 ans asimbi yango na maboko, alobi no fête ya 2 ans ya fidélité ya César Ngadi, fête ya 2 ans ya carrière ya Gradi Muya, nga mo nasimbi yango na maboko na tous pepele ya mbetolo. Glodi Kuma Nzamba Norvège, otika nga te, toujours, toujours, toujours fidèle na Gradi Muya. Napesi yo bambote ya ebele, bato nyonso balandi Gradi Muya, jamais nabosana bino. Napesi mbote na mama na ngai Feli Teka, papa na ngai Wili Muya, vraiment bozali, bozali, bozali. Nancy Bongele, Joli Bongele, famille Bongele mobimba, Emeka Bongele, Fefe Bongele, napesi bino tu bambote. Ingénieur Kelly William Kiala, nakobosanaka yo jamais. Na yo so nabwaki ingénieur Kelly, fo mpe nabwaka yo William Kiala. Napesi yo bambote ebele. Bato tu bolinga Gradi Muya, oza na posa ya libanga na baémission ya minene na boye, baémission ya gayara ya boye. So ozwi libanga te pa Gradi Muya na baémission ya gayara ya boye, seke osola mabe, osola te, seke osola te. Fait que ingénieur Kelly naoki kutu kanda kata na otoleka.